Vacances parlementaires et pas honorable Pierre Ntsum Mutukalavo. Ezo le kamalam mingi pwete aza pene pene abaye oyo batinde na Assemblée nationale. Mardi 20 août 2024, ayaki na kati ya groupement kenka e pa yo pi bandeko ba sepela ki makasi pwete moto oyo batinde na niveau ya Assemblée nationale bango ba vota na motema moko ba monye pe azu siège na kati ya territoire ya Mbanzangungu. Botala esengo oyo nani akodute. Na beaucoup tani na bango chef de groupement a pesa ki maloba na ye pona koyamba mwana mboka pia ntumu tukalavu liboso ya bandeko nyoso e pesa ki esengo makasi vava mwene papa ntumbu mtu kalavu tutomele kunza ya bien wa mundu akau nkui nabo ya nkwa kantuzu ka okoto anga kwa de mundu Ndenge moko kaka azali kotambola bisika nyonso honorable Pierre Ntsumu Mutukalavu apesi matondi epai ya bandeko nyonso bavota ye pe baye oyo bavota ye te aza kaka na mitema na bango mpona développement ya territoire ya Mbanzangungu atali nsima ye oyo deja basali uta janvier kino le 15 juin 2024 na session inaugurale na kati ya Assemblée nationale esengo vraiment ezalaki makasi beto ntsumbu tusavata bibi kwaki Qui vous dit Vous n'avez pas vous, non Vous venez, ma tondo, ma fouana, quoi tata nzambi, yani, vokazul le diambro, si de salama Mono, ngizi di, vava, mukulu voutu di la matondo, ma fouana, ma bidi, kadiba mbuta ba ouvo, koutouka ngambote, koutouka nga Est-ce que Louis dit, vous salga depuis qu'on a tout ngizi là Salga depuis qu'on a tout ngizi kalasi, salga depuis qu'on a tout ngizi dispensaire, hein Quand c'est bien à Mambou, avant de faire la croix, il y a des gens qui ont été en train de se faire. Et ma vie, c'est un peu comme ça. Il faut nous députer. Quand nous avons député Salukiani, nous avons été en train de se faire. Nous avons été en train de Kaka na okasyon oyo ya restitution, apesa ki batol na centre de santé ya Kenka, pwete bandeko ba senga ki yango na musika, yango akokisi. Ntuma yidika centre de santé, linkango wa baga mavipi mambote, ye felicitasyon mkonti niki saluki yankaka diaka bose ya kole nzila, ye centre de santé. Mwondo tutakuiza kaka muna fibongo fia fitu bakanga, unuvana soutien paske demand za bidi zina, mwoben nusati jikisali munu ngizivana ka soutien, Et ça, qui malam mingé pas infirmière titulaire, a tel ici et Sengonaé, Libosso et Micro Nabisso. En tout cas, nous sommes très ravis pour nous donner de comme la gaye, de Zaranga Batol, de Monique de Tongi, de Zana Batol, de Zalagina difficulté, de comme la gaye, les loyers qu'on répond, en tout cas, de Sepeli Makas, même population, Bobo Monabinomoko, que Sepeli même en appel à Zayako Sepela Makas. Ba bénéficiaire topé baye oyo baye kana kati ya centre de santé oyo ba beti maboko pona mwana mboka pia ntumu mutukalavu na maye oyo asali pe basengi toujours azala katango iso pene pene na bango pwete bele oyo ba vota ba kima libela tusepele kadua banka ka bakuizanga kwenda pe bakwendanga basi dikutuvuna biskuit mabase milele tusepele kibeni papa ntumbu akazi kutuvutu kila dia po kavuni ni kontsuswa kongo pantsumbu uzi kutuvane merci eto mpeto sepela tuna utuvene matolo ma dispensaire antuka toyanga lala tuna yakwebete député national pia ntumbu tukalavu azaka kana secteur ya gom sud te akotambola na cette secteur nyoso ya territoire ya Mbanzangungu kota la baye oyo batinda na niveau ya Assemblée nationale